Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Amen. Mokonzi Nzambe, totondi yo botondi, zambi opesi biso Mobikisi, Mwana wa yo Yezu Kristu. Toyoki lolaka uto Yordane, uto likolo, osakoli te ye azali Mwana wa yo mpenza mpe okosepelaka na ye. Merci Nzambe Tata, zambi opesi biso Yezu Kristu, Mobikisi wa biso. Awa andimi kokoto na molongo ya basumuki, akuli batisimo lokola basumuki, atako azali mosumuki te, mpo te akangola basumuki. Alakisi polele te aye kokangola biso. Il est notre libérateur, il est celui qui nous délivre, il est celui qui nous libère. E Mokonzi Yezu Kristo, sala mosala mwango na bomoi ya biso banso, okangola biso, olibere biso na pasi ya lisumu mpe ya liwa, okangola biso na mabe manso, okangola biso na bamaladi mingi mpenza, baye bazangi bokolongono bwa nzoto. Mokonzi, okangola biso, kangola bamalade, okangola baye banso bakomitungisa na pasi ndenge na ndenge, minyoko, mikakatano ndenge na ndenge. Okangola mpe biso na bobola mpe na misère, okangola biso na makambo manso ya mabe, mpo te tobongo mitema mya biso mibongwana, tokóma bato basika. Zambi awa toyambi mwinda mwa yo, tosengeli bongo kobongola mitema mpo te tokóma bato basika mpe totonga mokili mwa sika, mokili mwa bosembo, mwa bomoko, mokili mwa bondeko. Mama Marie azala molobeli mpo te mateya maye mabota mbuma na bomoi bwa biso. Maria losako, tondi ngrasia, Mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe ntango ya liwa lia biso. Amen. Mokonzi obenisa baye banso balandi linaka liye na bayembele bazwi libaku ya kolanda yango te. Bobenisi boye bobota ngrase ebele mpenza na bomoi bwa biso, mpo te awa tosepeli mbotama ya yo, toyoki matangi mateya ndenge na ndenge, tomanyoli bomoi bwa yo boso ya elielo ya mpata to mpe crèche, tozwa ngrasi ya kosalela yo mokolo na mokolo. Bobenisi boye bobota ngrasia inso tosengeli na yango: ngrasia ya guérison mpo ya bamalade, ngrasia ndenge na ndenge mpo ya baye baza na boloko, ngrasia ya boboto mpe kimia okati ya mabota, okati ya misala, bisika binso bipai kani boboto bozali te to bomoko bozali te. Bobenisi boye bobota mpe ngrasia ya libiki. Bobenisi boye bokangola babola, baye bakomitungisa zambi bazali okati ya misère ndenge na ndenge. Mokonzi, okangola bango nzela ya bobenisi boye. Benisa mpe batela biso banso, nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen.